koza na rendez-vous ya lelo soki nalingi koloba kouta epai na yo eza programe oyo osinyaki signature esalema ete oyebi oyo obongisaki mpo na libota na yo etala temps favorable na deuxième jour yango ekoki mpo yo lobela libota na yo kamanga na kosungama na molimo santu na yo naloba kouta epai na yo mpo na édification mpe délivrance mpe bénédiction ya libota na yo soit contrôle na kati mpe libanda mopepe nyonso ya diable ekoya mpo edestabilize na désoriente yango au nom de Jésus na mosika to na pembeni nzambe assurer sécurité et protection na libota oyo baange no bakampe tout autour na biso mpe molimo na yo asososa libota na yo liloba na yo bongo nyonso ezonga na se na kontona mpo na gloire na yo na kombo nyonso basia nde tobondeli mpe tolabi 3 fois amen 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 tobeteli nzambe na alléluia oui tovandi na se la nouvelle personne de mon autorité gauche droite devant derrière le balaye toujours contre la nouvelle dimension et puis c'est un bien la ligne où la nana n'a manqué mignons alléluia alléluia la ligne où la nana n'a manqué mignons importance ya eloko toyebi awa nde lilobo tolingi koyoka soki okomprendre yango te seki okovivre une nouvelle dimension te sekeli okomprendre yango mpo ovivre une nouvelle dimension na vie na yo toparlaki lobi sur la nouvelle dimension lobi tolobelaki likolo ya epimelo ya sika lobi toexplikaki pourquoi nouvelle dimension tozali koexplike la nouvelle la dimension mpe vision ya mosala oyo ezalaki nini elobi nayebisaki bino on ne peut jamais vivre une nouvelle dimension si on n'a pas la vision okoki kobika epimelo ya sika te soki oza na emonisi la force de la nouvelle dimension c'est la vision makasi ya epimelo ya sika ezali emonisi la force de la nouvelle dimension c'est la vision makasi ya epimelo ya sika ezali emonisi la vision c'est le fait de voir emoniseli ezali komona ou laisser représenter quelque chose tokozwa eloko moko kofandisa yango na makanisi c'est ça la force de la nouvelle dimension yango nde moboko ya epimelo ya je veux que tu arrives quand même à comprendre nalingi okoma na on kososola ne peut jamais vivre la nouvelle dimension si on n'a pas la vision okoki kobika epimelo ya sika te soki oza na la vision c'est le fait de voir ou de représenter quelque chose emonisi ezali komona to kofandisa eloko moko na la personne ne l'a pas encore touché dans tes mains eloko ona maboko na yo mais esili tu représentes la chose dans ta pensée, dans ta vision. esi obendi yango mpe osalisi yango na makanisi C'est là qui va se réaliser. yango nde kolata C'est là nzoto qui va se matérialiser. yango nde kosimbama na maboko Alléluia. C'est ça la force d'une nouvelle dimension. yango nde makasi ya epimelo ya sika Et je voudrais te rassurer nalingi nantimisa que yo c'est un programme que Dieu même a présenté. eza mandanga oyo nzambe ye moko C'est lui qui nous a donné ce programme. ye nde apesi biso Parce qu'il a makolisi oyo fait que nous vivons une nouvelle vie. aza na basengeli tobika bomoi ya Dieu ne veut pas que nous continuions à vivre cette vie que nous vivons maintenant. nzambe alingi te tokoma na bomoi oyo tosala On peut parler d'une chose nouvelle si l'ancienne n'existait pas. oyi kobeta lisolo ya eloko ya sika te soki ya kala ezalaki L'ancienne, c'est la vie que nous vivons maintenant. oyo ya kala eza bomoi oyo La tosala vie yango que je sika vis aujourd'hui, bomoi oyo osala yango c'est lelo cette vie que Dieu veut faire passer. yango nde nzambe alingi alekisa Une nouvelle vie. nzambe alingi apesa yo lobo ya J'avais sika déclaré depuis Dieu. nalobaki kobanda loki lolesi Ce programme, kobanda na il y a mandaka plusieurs personnes qui vont remarquer eza na bato il y a des changements totaux dans leur vie. makambo nyonso bomoi na Je le prépare à tout le monde. nazoloba ngo na Ça va se faire de cette manière. ekosalema Mais à partir de cette nuit, je crois que le miracle est possible. Le changement est possible. La délivrance est possible. Pour quelqu'un qui est dans ces lieux. De cette personne, c'est toi que je parle. C'est toi que je parle. Je te donne
cette faveur. Reçois la nouvelle vie. Reçois la nouvelle vie. Reçois la nouvelle dimension. Reçois la nouvelle dimension. Change ta façon de voir des choses. Tout ce que tu vois aujourd'hui, c'est pas ce que tu verras demain. Demain, ce n'est pas aujourd'hui. Et aujourd'hui, ce n'est pas demain. Alléluia. Amen. La vie d'aujourd'hui sera un témoignage du demain. Alléluia. Ne rejette pas la vie d'aujourd'hui. C'est un lit que tu dois apporter pour montrer aux gens. Regarde ce lit. C'est là que je dormais pendant 38 ans d'âge. Regardez ce lit. C'est là que je me tenais pendant 38 ans d'âge. Mais aujourd'hui, Dieu m'a élevé. Dieu m'a béni. Dieu a changé l'histoire de ma vie. Nakosakola pona moto moko. Oeza soni pona yo koloba lelo lobi koloba ngona mpoasa. Amen. Lobi koloba ngona mpoasa. Yes. Lelo sola te la meza malamu tozoka soni. Mais lobi elamba wana o témoignant ngona mpoasa. Amen. Koloba ngona mpoasa. Yes. Na bande ko lata pantalon toboka na zozipa. Na bande ko bango leka pembeni ya batu lelo ko lobango te mais lobi ko lobango parce que nzamba so bongo lango et témoignage je peux force ya vina yo ya lobby peut batu bandima ke nzambe na yo azanzambo asalaka. Amen. On ne peut pas monter l'escalier si on n'a pas la vision. La vision c'est une base de la personne. Pour sortir là où on est. Et aller plus loin. Et aller plus haut. Il faut voir la vision. Il y a comprendre là. Olingo sala makamba minene. Olingo kende musika. Force ya kende musika. Ezali kambako mona. Ezali kambako mona. Et komono bazote ya yo. Eza komona makambo ezomona na misu na batu te. Mais eza komona makambo batu bazomona te. Oyo poza nango te. Mais ozomona mona misu ya molimo. Et ozondima ke yango nde kozala vie na yo. Ka soki omoni yango et comme appelle réalité ya bomoi na yo. Amen. Et belé bazo réciter la vie na bango pourquoi? Parce que kondima na bango batiango na bongo bazanango tope na biloko bazanango. Yango eza nango réalité eza parcours mais réalité ya vie na yo eza na mbo kwanza makambo nzamba lobeli yo yango de force ya vie na yo croire na makambo wana banda komona makambo wana yango de ko s'accomplir na bomoi na yo. Na perso exemple moko tanto sala séminaire oyo ngai na lobaki kaka tosali séminaire oyo l'espace ya 3 semaines seulement neto yokai tosala séminaire batubele baboyaki ekosimba te badepense bambongo raison pour laquelle bandeko bele bazwaki baengagement babundi base retrouve te presque bato nyonso bazwaki baengagement bakoki remettre baengagement wana te siko ekomi siko bitumba mosala kosalema ndenge nini ndenge toza boje po ingénieur azotravaille ezoleka en direct dans le monde entier ezoleka na YouTube mais nalobi ekosalema ndenge nalobi tokosala séminaire ekoleka na monde entier tokotia bakiti libanda na projection bato bakozwa place awa te bakolanda biso à partir ya projection ntango nalobaki ndenge wana biloko nyonso wana ezalaki te mais na concevoir vision na ndimi ke kosalema ndenge wana nzambe alandi vision nanga abandi kobunda akokisa atako na mbongo te mais azosalaka ekokisa ndenge nga nalobi pour dire que la vision c'est la force d'une personne. Et mon c'est dans la camakasi ya moto. Qu'on se sous-estimer te na vie ozo vivre lelo. Sokoye bilu loba na nzamba, lukoye banzamba loba nini pona yo. Et onzamba loba pona yo, banda kondima yango tambola na penser ya makambo nzamba lobela yo. Yango nde eko kesama na bomoi na yo. O batu ba lobelo lelo yango te réalité ya vie na yo. Réalité ya vie na yo ezana maloba na nzambe. Ata lelo somo ne lote. Banda ko comprendre que nzamba loba ki je connais les projets que j'ai formés sur vous. Les projets de bonheur, ya bolamu, ya mawa. Attends, l'homme a cambré marché. Mais nous croyons que on zamba lobelanga un jour et qu'on s'accomplir na bomo inangai. Alléluia. Nous avons la Bible dans le Proverbe 29-18.
quand il n'y a pas de révélation, le peuple est sans frein. makomi alobi ete soki libota ezangi efongwameli ekoyeba esika kotelema te. Bato bazane moniselité bango nde batatonaka lelo moni na gauche lobo moni na droite. Bato bazane moniselité bazalaka mitema mukuse soko lobeli likambo simbi motema na ebeteli bago akosilika pakena ye. Pourquoi que po ane moniselité bato bane moniselité akokima cause ya sango po yoki sango boko sokolo saka verifia monika ngabi yoko na ngata abimi akeyi na ye nzoka nde mutu na mutu ana place nzamba disposa pour na bénédiction na ye soko vandi na place nzamba bongisa pour na bénédiction na yo ata lelo ba niati yo ata lelo ba fingi yo ata lelo ba lobelo n'importe quoi mais soko tingami na place wana bato bazo niata yo bazo finga yo ce sont des mêmes personnes bako changer ba langage na bango lobby pour ceux qui nzamba lobi atombola yo son nzamba yo batu balinga yo ko forcer te okabele batu mbongo te ye moko nzambe akokota na mitema na bato pour a convaincre batu ke yo sa ya ye na bato batonga ka yo bakomi kokumisa yo na bato bayina yo bakomi kolinga yo na bato balekeleke mabe bakomi kopambola yo oza mona na nzambe ya solo oza na vie moko meilleur nzamba réserve pona yo. Et vie yango nde moment ngo ekoki po te o vivre yango. Le monde va tini programme à nouvelle dimension. Il faut vivre changer bien aimé. Vivre nzambe te za yo moko. Nzambe sasala nyonso pona yo. Ezo dépend na ndenge yo so monela makambo. Na ndenge yo so memela makambo. Tant que tu as la deuxième édition à nouvelle dimension. Nzamba lobaki nanga. Alobi Ernest na dernier jour. Na otinda batu koleka nombre de chaises bokotia yoka siko vision nanga to kimi mbango to louer 200 chaises to tondi si 200 chaises lupango tondi tina balabala 18 heures juste to yabo to kuti place zate bakiti nyonso batu batondi nzambe aosala kolandisa madegre ya vision na yo oyo ozomona yango nde yo kosimba ozomona te osimba ngo pe te. Si vous tournez les croix pembeni on a 2018 au sommet nani. Nous sommes na mutazo concevoir vision azolo basoko nzamba pambolinga. Na somba ta moto moko e banda nango ata kubula. Lipambola nzambe ekuyaka na degra moto. Parce que nzamba salaka na o mutazo mona. Yaya oza mutu munene na vie na yo. Oza komika kola yo moko na ozo vivre lelo yango te nzamba bongisa pona yo eza na onga ba parcours ya vie ekoleka nango kokima nzambe te ko wanga na nzambe te tingama na nzambe zala ne moniseli lelo bandima te lobi nzambe akokisa maloba na ye parce que nzambe kosima maloba na ye muta obo yango akozala te na olobela na Joseph moko azali awa bakoseli o makambo olingo tambo na mwasi ya mokonzi bakangi na prison. Mais yoko se décourager pourquoi? La prison de Nzamba c'est la pote bandoto neko kisama ya nangai. La prison de Nzamba c'est la pote liloba na yeko kisama. La vie oso mene, et sa vie on Nzamba ko sala ke batu ba yeba yo pour changer langage na bato. Amen. Oso banga nini ndeko nangai. Zona poso comprendre ngana bokebi. Oso mona lelo ya ngote vérité ya Nzambe, mais en réalité ya vie. Vérité c'est une autre chose. Bosolo ezali kambo mosusu. Alléluia. Alléluia. Nous avons trois sources de la vision. Tozana euteli misatu ya emonisi. Vraiment moi pratique moko songolo. La première source de la vision, c'est la pensée de la personne elle-même. Makanisi na yo ezali force ya vie na yo. Makanisi ezali misisa. Makanisi eza fondation. Nzete to mona kan nzete munene telemi. Mais eloko simi nzete eza misisa o efana sena mabele. C'est la même chose à ce qui concerne la maison. La fondation c'est la pensée bien aimée. Mais l'autre télémisindako ezande fondation evande na se. Et fondation wana ndeza makanisi na yo. Délivrance ya motuya o esengeli o luka na vie na yo. Ezaka ba demo ba bima ba kendete. Ezaka milimo ekanga te. Mais ça obongo la lolenge no ya kokanisa makambo. Amen. Bongola no lenga okanisa makambo na yo parce que la pensée c'est une force. Likanisi ezali makasi.
Nous sommes pensée toujours négative par rapport à la vie qui sont menée. Allez la kanaye kaka. Nga penza vie na nga. Na yebite na kosuka wapi. Nga pena na mona bondire anzambe ndaba mususu. Donc yale la kane kaka. Mais les leçons sont comprendre que force ya mutu. Ezo ya pena zela makanisi na ye. Yebaki eko changer vie na yo. Kanisaka kolanisa manzamba lobana oni. Kokanisaka te o bato bazo sala yo. Kokanisaka te ozo vivre lelo. Na oyebiso elo moko. Nzamba za influencer jamais na kolela na biso, na bapase na biso, na makambo bato baosa na biso, mais nzambe aza influencer na attitude na biso par rapport à makambo ezokome na biso. Amoni ke bazo tonga yo, bazo critiquer yo, baosala yo nko, nzamba otala motema na yo, malgré nyonso baosala yo, kondima ezali wapi. Quand il y a une déception lobby par rapport à l'accident, tout ça là que moto a roulé dans moto, maman a eu choc dans le bassin, les soldats, les policiers, les policiers ont dit tout mananga. Pendant que nous avons discuté côté, comme nous discuter dans ma master, à telle et bien la voiture, il y a aucun détail. D'ailleurs comprendre que ils ont combat le diable pour empêcher Gana commenter. Aza ko empêcher ngati, aza ne ko empêcher yo ko comprendre makambo non lo bawate. Mais si policier soko lingi, na pesi déjà notre carte rouge voiture. Il faut pas ça permis, n'a pas permis na pesi. Et si c'est comme ça, besoin na voiture nyoso botikal. Botika ngana ke ndoko sala musala na nzambe. Na la kisa ba mo affiche, dans l'affiche Léo les Cantiens. Na zo banda lelo. Va compliquer, va compliquer, na pesi na adresse anda kuna pesi na numéro de téléphone. Va compliquer, va colguer na suka ne bandimi to kende. Bongo to zongela bango et na consigner que mutu asali ya kwei ba kende na hôpital, ba zo traitement, bongo ba sala rapport nyonso ya traitement. Tango na ye, tango koma na nzela, na zo kanzamba zo na ngai sala musala sans tenir compte makambo kutana. Il y a quelque chose makambo wana mais na sala ke na te ya quand même. Mais na ko longwa na 22h moins. Na bina songa dans la police. Na beka Benjamin akena kutikanga. Mais tant que zo koma dans la police bien aimé, et loko ele ke langa ba policier ba zo ya ko yambanga. Oh pasteur, on dit pasteur, pasteur. No fada na yo yaka na biro. Donc comme tout dit. Qu'est-ce que ne va pas? Ne comme na biro ba zo carte rose ba pesinga, ba zo permis ba pesinga. Nini ote muto moto yemboko alobi ke eza yote eza neye. Pe kolo moto eza zu charge ya muto za na hôpital. Siko pasteur lo bananga nini? Oh pasteur, to bande ko sela yo, o loba peut-être ba ko futa mutuka na yo. Abi ya. Ngam na banga na pesa chweke. Siko bino botiki ngai, na futa bino na bité. Eza grave tengambo na ko charge. Bon libérer bango bakende. Batokolo moto ba féliciter nga tuko na mosala nzambe. Ngabi o eza nouvelle dimension. Nouvelle dimension. Nouvelle dimension. Où est sa nouvelle dimension? Nazolo ba ko salemela yo. Bato ba kangin sela na yo ya. Bangone ba ko escalier. Poete yo leka. Bato ba lingite lelo mona bolamu na nzambe. Kaka bangone ba ko betelo maboko. Ta nzamba ko sala yango. Nazolo ba la mutu moko salia wa. Lelo on somona yango to komona lobby. Sinati une nouvelle dimension. Ezo banda na bombo ina yo. Ane o ko matina sukate. Vivre ma signe, on peut vivre bilembo na nzambe. Pour 2018, et qu'on a la année na yo ya joie, et qu'on a la année na yo ya makambo minene. Et si quand yo koma kite na 2017, na 2018 okokoma. Oyo simba kite okosima. Bisiko kota kite okokota. Et ça malebe batuni balete mutuma kwa saliawa. Ya mama loma oyo. Au nom de Jésus. Alléluia. Makanisa za force. Ukanisa kanini na vina yo. Makanisa za na nguya. Y'a mon Bible dans 1 Timothée 2:8, je veux que les hommes prient en tout lieu.
1 Timothée 3:12 elobi ete nalingi bato babondela 1 bisika Timothée nyonso. 2:8, elle dit, je veux que les hommes prient en tout lieu. 1 Timothée 2:8 elobi ete nalingi bato babondela En esika nyonso. élevant les mains pures, batombola maboko ezali sans peto colère, na kozanga ni kanda mauvaise pensée. ezanga likanisi ya mabe. makanisi ya mabe ekotindika jamais nzambe ayoka losambo na yo. Amen. ozoya na eglize, aleluya, nkembo na yawe, me na motema na yo kaka songisongi. Mutu abonga te, mutu azwa te, mutu alata malamu te. Vino yango wana esika bosangani ilfonga botanga kombo ya bato bino ne boyebi kochola kokritike. Etango bozwa na eglize nzambe akotala bino te. Makanisi eza force, eza force, bien aimé. Tala biloko esalemelaki prophète Samuel na 1 Samuel chapitre 7. Ozomona likambo d'abord ya David. On remarque David pas qui pensait à kitoko yokotongela nzambe ndako nsoka azaki volonté ya nzambe te, mais pensez kitoko sote likambo ya Saoul okobona nzambe yebise na mboko ozokende bomba kobana roi tina bibwele, mais ya longoli bibwele ya kitoko ya bafuta misuni po atombela nzambe meka. Pensez kitoko mais volonté ya nzambe te. Olingo réussir na vie. Thessaloniciens chapitre 5 verset 16, soyez toujours dans la joie. Thomas Paul alobi bozala tango nyonso na Quand on esengo. parle de toujours, Alobi tango nyonso. c'est que na malade eza na kati, na nzala eza na kati, na ba problème eza na kati, mais alobi toujours dans la. Tango nyonso bozala kaka na esengo. Ndemoni Paul ayebaki secret oyo na acte 16. Paul ake na mboka bapaya kosala évangélisation. Baye kokanga ye po abibisi vérité moko songolo. Babeti efimbu, la Bible déclare bazokisi ye bapota na compagnon na ye Silas. Babwoki bango na kati na prison. Mais la Bible déclare vers le milieu de la nuit. Makomi alobi na katikati ya Vers butu. le milieu de la nuit. Na katikati ya Pour butu. dire que c'est le moment où la souffrance commence. Na katikati ya butu nde pasi emataka makasi. C'est mataka makasi na katikati ya butu. Bandoki balongaka mine na katikati ya butu. Et moment ne fallait que Paul allait là-bas porta na ye. Mais la Bible déclare que c'est le moment où Paul priait et louait Dieu. ezalaki nde ntango ya Thomas Paulo kokumisa mpe kosanjola nzambe. Nzambe na bampiaka oyo ekangami na yo mikolo yo. Kumisa nzambe na makambo ezo marche te lelo. Kumisa nzambe na mbongo minervala bana ozo kofuta te. Kumisa nzambe na mbongo loyer ozo kofuta te. Nzamba monake na nyonso wana ozo tombola ye auzanga te ko récompenser yo. Amen. Alléluia. Ibsen ne kwa pembe na yo makanisi. Lobane susu makanisi. Lobane kana bien makanisi. Alléluia. Et deuxième vision, bien-aimé, source, et où tu n'est pas bateau. Bateau. Pour dire que ba na camaraderie. Et belé ba baby si vient à cause d'entourage. Et belé de l'homme souffrir à cause d'entourage. Force na yo, et cause de la paix na bateau tambola kana bango. Baloba kanonini. Bazalaka na ba vision nini na ba projet nini na makanisi nini bana ebele babebi lelo à cause ya baninga batambolaki na bango. Alléluia. Olingo réussir na vie, il faut y avoir catégorie nini ya bacamarade yo s'attacher na bango. Dina bona na ba famille misusu to mona bana to boko kaka mwana na yo nde abimaka lobeki aketala moninga nengo quelque part. Mais yo maman non mona moninga na été aye kotala mwana na yo. Or tant toujours kola ba para ba yeba ba ninga bana na bango. Mais lelo ba ninga na yo nyonso ba para no ba yebi ba moté. Esika beaucoup to na ba yebi ba moté. Ndezo tsindika pe yo oyeba te makamoni ba okende ko sala. Lelo éducation baby pourquoi ba para ba sou na autorité te. Ba para ba na autorité te. Ba jeune fille à 14 à 15 ans, en longue na ba mineur, ba comme déjà ba majeur.
otali entourage na bango otia même idée te makambo bazo solola le rôle appelé diable ça tellement risé et c'est à côté na ba domaine ya matériel pour kokanga mokili ndaketi na ba appareil ya télécommunication ne bebis isubana bakasi koleka lelo ba WhatsApp ba YouTube nazobona ba émission musu na YouTube epesa na kanda bazoko ba bana 12 ans batala te bango bazo contrôler bana 12 ans wana parce que bazo contrôler bana 12 ans wana jeune fille de 17 ans nda kwa lali yo lali pongi me na inera za na téléphone ce qu'on a kopekisa yi entourage ibsen de koza pembe no ba camarade no banane tous les amis intimes no nan vision ekoki pe ko huta na baninga likambo ezaki na pensée na yo te oyoki yango pa moninga na yo ezwi place katikati na yo pe osaleli yango lobi aussi problème parce que oyokaki moninga. Alléluia église. Moninga na yo nani yaya olimo réussir na vie keba camaraderie c'est aussi une force, ça peut t'aider à monter l'escalier. Baninga oza na bamo ko sunga yo o mata likolo ekoki pe ko aider o kweya na se yoka yoka litoi na yo eza sacré epesa makana mutu tio sauté yango moni nzamba tolo bana psaume 1 esengo na oyo akovanda esika ya bacholité pour dire que atolobi te mais lokola oyoki kaka o contribuer na malédiction ya bato basoloba mabe. Et pas nzambe basamba te ko kutunga na lobaki na ngate ye muta lobaki nzamba loba atol lobaki te lokola oyokaki bosali équipe moko. Alléluia. Batela litoi na yo epesa mite eyoka minoko nyonso minoko mususu ebimisaka bavene soka lobi oyoki même mozalaki na kimia du fait ko yoki ye kimia de senini elongwe eya ndenge mosakoli alobaka kosede oppression te à cause ya mpiaka à cause ya nzala batela bomoto na yo nzale koboma yo te yaya mpe nzale kokondisa yo te eloko ekondisa yo eza nde susi me nzala te. Jeune prophète au bien-aimé non pas ça va verser pour ce qu'on va tanga pour mon tanga va verser tout au la kambonga. Jeune prophète dans 1 roi 13 21 24 ayoki mungongo nzam andimi kotosa asali atinda na nzam etango azozonga bien-aimé vieux prophète alandi ayebisi nga na nzambe osala nzam nzambe abisingai tozonga esengeli olia pomelo osali mosala. Jeune prophète abite nga nzambe alobaki na nga nalia te namela te yalobi nga mpe nzambe alobi na nga bien-aimé influence ya maloba ya vieux prophète ezongisi jeune prophète na Bethel ntango aye kolia melema yaya na retour na ye mosali ya nzambe ana nguya atiki sango na Bethel me baleye na banyama akufi liwa moko ya salité. C'est parce que kaka ayokaki mutu makambo bele bezo marché te na vie na yo kaka parce que oyokaki eloko alobelaki yo einfluencaki yo ekotaki yo pesaki yo caractère moko songolo lelo ezo détruire vie na yo eloko alobelaki yo eloko alobelaki yo yango nde esalaki lelo vivre vie ozovivre ndomoni basi ebele baboma mabala babebisa mabala babebisa harmonie na mabala na bango à cause ya baconseil bazwaki mutu ana expérience nini akopesa yo lokola tuli. Alléluia. Loba amen a bien loba amen a nguya amen a yo edomine linga camarado ana grâce à nzambe même ane lokote me grâce à nzambe bendaka nyonso même lelo somona rien mais lokola ana grâce à nzambe lobi grâce wane ekobenda matériel. Amen. Kolinga camarade te poza na mbongo poza akabaka akeba yaya azokaba libanda me na kati ozoyeba te azoloba
Le temps est arrivé, mon frère, ma soeur. ntango ekoki Tu ndeko veux mobali vivre la ndeko nouvelle mwasi dimension. olingi obika epimelo ya Regarde le sika principe que Dieu te donne aujourd'hui. tala bandulu À nzambe apesi travers yo ce lelo principe, bien-aimé, komenzama tu masengami oyo vivras une nouvelle dimension dans ta okobika vie. epimelo ya sika Camarade na yo nani? Botekaka esika moko, mais bolalaka esika moko te. Bolalaka esika moko te. Botambolaka nzela moko, mais bokanisaka ndenge moko te. Po moninga azokanisa oyebi te. Zale kenge na bakamarade na yo. Yaya, eza na bakamarade mosusu akosepela na yo soki yo oza inférieur na ye, soki yo ozodépendre na ye. Bokozala bakamarade bapure, mais soki amoni ke yo pokomi kozwa ebandi kopesa ye motema mabe, abandi kokombattre yo, ye posa na ye bozala bakamarade mais ye azala likolo na yo. Yo ozobetele lisolo ya makambo nzambe alingi asala yo, ya osepela te. Ya osepela te. Il faut faire très attention. Et troisième fois, bien-aimé, tu le dis sur la voie de Dieu. ya misato ezali nzela ya C'est Dieu nzambe qui donne la vision. nzambe nde apesaka Si emoniseli Dieu te donne la vision, soki apesi yo emoniseli cette vision ne correspond pas par rapport à la réalité de la vie. emoniseli wana ekezani na makambo oyo ozomona na bomoi na Soki yo nzambe apesi yo emoniseli, emoniseli wana ekoya kokesana na réalité ya vie ozovivre, alors ekopermettre yo oboma siko misu ya bomoto, ofungola misu ya molimo, pour dire que oyo komona na réalité yango te nde koinfluence yo, mais oyo koinfluence yo o nzambe alobeli yo créer yango image mo songolo, banda komona yango nde komi réalité ya vie na yo pe ko s'accomplir na bomoi na yo. Peu importe oyo ko vivre lelo ekolongola jamais o nzambe aloba pona yo. Peu importe lisanga ya bandoki nyonso bakotelemela yo lelo bakolongola jamais sineti o nzambe signe pona bomoi na yo. Nalingi nayebisa yo identité ya vie na yo moto ayebi yango esakaka nzambe. Même yo moko oyebi identité ya vie na yo te. Yango bapara ya Eli basepelaki toboti mwana mobali, mais nzambe alobaki teke baboti mwana mobali, mais nzambe alobaki baboti nani? Mosakoli. Nzambe azebisa Jérémie, avant okota na libumu ya mama na yo, ngai nzambe na yebaki yo, pour dire que ngande na zwaki yo quelque part na ye kokotiso na kati na libumu wana, po na yebaki pourquoi na kotiso na nzela ya libumu wana. Bapara na yo bango nde te babimisi yo na volonté na bango, bango te nde basengaki oya mobali to mwasi, oya mokuse to molai, munene to muke. Nzambe nda zwaki yo quelque part aye kokotiso na nzela ya bapara wana, parce que azana mission moko pona yo, esengeli mission wana esakomplir na nzela baboti wana. Baboti no basa malamu pona yo, linga bango makasi yaya, sunga bango makasi yaya. Nzambe yi pourquoi lekisho na nzela na bango, quel que soit vie na bango, comportement na caractère na bango, basa bato esengeli o respecter. amen. Ngaza mwana soda so papa langa yete parce que santé zo déranger ya zotambola penda te. Maman nanga zalia, maman telema église mona maman nangai. Telema maman yaka aleka bo. Maman botanga ye. Maman botanga ye. Ngana mwana soda. Papa langa za officier. Depuis to botama to koli to yebi ndenge bavandaka na baka militaire te. To vandaka na ba cité. Pour la première fois, tu vois dans le camp. Depuis ton botami to koli, tu yebi nenge bavanda kana baka militaire te. Tu vanda kana ba cité. Na banda kwa minene tu nuka na ba cité. Mais kaya liboso to ye ko vanda na kitona. Et na kitona ndesika nzambe ayebaki kobanda kotransforme vie nanga na kati ya kawana. Kaya mibale toye kovanda
tato longo kitona tozongi suba vie na biso ya cité et quand ya mibale toye kovanda na camp STP. Or na camp STP tokaki kosala bato tokovanda na camp STP te. Et bayaya baza l'étranger batomboka pourquoi tozovanda na camp STP. Et bah parents bazolingo pesa bato adresse te que tu vas dans KSTP bayaya basiliki batina mbongo garanti mbangu ma tobima tokende kovanda na cité tokome kovanda na bandal na mbafu lobelanga mena bien mais lelo kovanda na mbafu bayaya ba continuer ba bibisi mbongo batindi to soma lupango tokende quelque part mais tala ba parents nyonso bake ba frère bake mais ngana tikala ki na camp STP ndesika na bandaki vision musala nzambe na kataka STP lelo ba parents bakenda ngana tikali na commune ya Kitambo donc ba parents na nga bazalaki na voiture nzamba kotsa kinga po bakumba ngana esika onzamba tininga pona ya kosala musala yango lelo bango bakei na tikali na Kitambo parce que nzamba tinda kinga na kosala musala na commune ya Kitambo. Amen. Makambo nzamba kolobelo et ko correspondre peut-être na réalité vie ozo vivre lelo navandaki na kataka STP ezalaki pona ba parents nanga te me pona nga bayaki kane po baya kotika nga nesika o mission nanga sengeli salema. Alléluia. Yaya nazolo bala mutu moko azalia wa makambo nzamba lobelo eza ya solo kotika nzambe te ko changer pe vision te kangama na onzamba lobeli yo sala onzamba tindio sala ya monde capital la vie na yo nzamba permettre teka makala na ko ya na makala ola nzamba ebesika so memela yo kola na loyenge ya batute lokola lufu ye tokende bokei bino nyonso be yebake ba ba bengama na lufu te biloko na bongo esuka na fulu. Le temps est arrivé, mon frère, ma soeur. Nzamba lobela yo nini. Vision ya solo nzamba solo bela yo. Ya mwende ko sala ke on vivre une nouvelle dimension. Alléluia. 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 Nous sommes dans Genèse chapitre 12. Nesika nzamba bengaki Abraham. Apesi ya promesse. Ya bokitani na ye. Nous avons Abraham en parcours, nous avons la clarté. À côté de ma complication, nous avons la Nzambe, mais nous avons la clarté par rapport à Makambo Lobelanga. Dans Genèse 14, nous avons confirmé. Abraham a eu la clarté, a dérangé quand dans Genèse 15, nous avons le avec précision. Abraham a eu kaka. Mais comme dans Genèse 16, Sarah Télémélie. Abraham, aucun de tiwa pour Nzambo. Tala ange nanga promesse na Nzambe ko s'accomplir te ngana bota souti bota na Agar comme ça moi na to bota azala héritier dina sima héritage na biso. Abraham a cédé oppression. Pourquoi? À mon avis, la réalité, oui c'est vrai, comme des gens encore oui ça c'est vrai. Nana ebiso ko mukolo 45 ans au balate au sobotate nana ebiso que ça trop tard. Nana ebiso Sarah zo parvenu ko yebisa Abraham ke nzamba salinga stérile na kobota nana yebisi Sarah za stérile. Est-ce qu'il y a mon vision nzamba pesa ki yo? Est-ce qu'il y a mon maloba nzamba lobela ki yo? Ozo vivre le moli nzamba lobeli yo te. Kotala ozo vivre te mais croire nzamba lobeli yo. Il y a mon réalité à vie na yo pour vivre une nouvelle dimension. Yes. Alléluia. Tu connais quelques points les avantages de celui qui a la vision. Matomba ya emoniseli. Suivez-moi très bien. Landanga malamu. La vision permet à la personne de comprendre là où il est. Emoniseli epesi motombano koyeba esiko yazali. Et là où il va. Pesika azokende. Est-ce que vous comprenez l'avantage à vision? Est-ce que vous comprenez l'avantage à vision? Donc vision ce person avantage. Ya koyeba esika nini yosa, puis esika nini yozokende. Soko yebe siko zokende bien aimé. N'est-ce que son assurance pour se préparer, assurance pour travailler pour oyebe siko sanini osoken. Zambetanga bengingai en 1999 apesanga kitite apesanga bible te apesanga le côté alobelingai maboko na makolo uza musali nanga na ko utiliser yo na ko tambiso na ko sala no boy na ko sala no boy na ko sala no boy na zunga maloba wana
ekomi force nanga lokola na yeba kike nzamba lobi na kozala mosalini na koteya na bagrand na kotambola na monde maloba wana vision wana ekomaki force nanga na kata classe na université à cause ya vision oyo mama nanga za trouble ekotaki na nda papa nanga yinaki nga terrible alobi na baby nakomi na binzambi nakomi kolala na bandako ya bato lokola faveur lokola naki na vision yango kaka nde ekomaki réalité ya vie nanga kolala kaka libanda babondeli nakomaki nanga sambelateur hôpital nini yango ya kitambo nakende kobondela te hôpital nini akota te centre nini akenda te nzambe asala miracle ndenge na ndenge na bazana bopito nakoma okende kolala na hôpital général hôpital ya mama yemu nakokende 17h 18h na bandi koprie na bapavillon nyonso ti na 5h 6h nazongi na ndako e bapavillon mosusu bamiracle somo ezosalema bapavillon mosusu nzambe azopesa aopermettre bato bapesinga mbongo nakende bapavillon mosusu nazwi mbongo wana napesi yango na bato mosusu bazalaki delese na bopito. C'était ça ma vie. Parce que j'avais compris ma vision. J'avais compris ma vision, mon frère, ma soeur. Na sacrifié la vie na musala oyo. Ba délivrance nzamba salinzi ananga. Ba tuboni ba biki na kufa. Ba to maboma, bana bandoki, bakaya ndenge na ndenge. Je gagnais rien en ce moment-là. C'est parce que j'ai compris la vision. Alléluia. C'est dans la pratique et l'observation de la parole de Dieu que viendra l'accomplissement de la promesse de Dieu. C'est une vision de ma personne. Mieux s'engager dans la vision. Le Moussa Salemi. Bato boye bovandi ba mususu bokosepela na mosala oyo me mbongo eréunir biso parce que mateya oyo soto silisi a 22h 23h eleka na RTP me mbongo wana euti wa nakoti meme banyongo ndenge naza nakoti banyongo kapo vision nzambe s'accomplit nzoka nzambe azangi mbongo te mais azotala motema nanga aotala engagement nanga engana yebisi bandeko s'il faut que na teka biloko na oteka ngo pour na sala vision zamba pesinga parce que derrière la vision il y a la provision. Jamais mutakenda kozwa musala abanda na salaire ezala te babandaka na musala salaire yaka na sima pe degré dimension ya salaire et dépendaka na degré na dimension ya musala o moto asali. Paul dans le Galates 6 et 7, on ne se manque pas de Dieu. Ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Deuxième avantage, la vision donne l'assurance de travailler. Parce qu'on connaît l'objectif qu'on doit atteindre. Ce que vous avez la vision, et qu'on peut son assurance à ça dans Moussala. Pour y aider ce que vous avez, pour y aider le côté de Yoko soit dans Moussala wana. Mais Moutou a la vision, a souka de la zela, a lemba na ye, a quoi abandonner na ye. Mais Moutou a la vision à abandonner. Pour y aider le côté de la salle. Mutu aza na vision alembaka te ata bazofinga ata bazoloba ata bazosala nini ya kozonga nsima te akotala mpe badu te parce que misu nde ezomona vision yesu mono nzambe alobeli ye yango moni vision epesaka mutu caractère mosusu soki oza nemonisa te mutu ana vision bokobenge orgueilleux bokobenge dictateur nzoka nde aza kose comporter par rapport a oyo azomona e yo ozomona yango te okoyine pour rien nzoka nde comportement na caractère na ye c'est par rapport à makambo azomona nde komisi lokola mutu makasi moko songolo lokola impoli moko songolo nzoka nde par rapport ya force ya vision. Amen. Bato bana vision te basukaka na nzela balembaka
Moi soyo mosakoli lelo. Eh, yaya. Tango ngai na proposé Maman Esther. Na moment ya fiançailles. Diable le bin non. Ce qui n'a tiki que la couple va réussir na mariage na sambo. Il faut na kabo là-bas. Bon ce qu'on peut dire la kabo de ça gagner. A frappa qui Maman Esther na malade. Maman Esther appelle à niveau mon terrible. Appelle à niveau mon terrible. Et combien d'ailleurs et comme quand ça me confusion même la famille là. Mais malgré malade naïe baki déjà on zamba lobela kanga. Pourquoi zamba lobela kanga avant pour n'attendre la malade wanate. Et le on zamba lobela kanga parce que Maman Esther aza moi si nanga kakate ndenge to zabu aza mwana nanga ya molimo. Aza mwana nanga yango na consacré loba mena bien. Nzamba ebisinga lobi Ernest nazo sangisa bino kaka lokola moi si na mobaliti. Mais nazo sangisa bino lokola basali nanga pour la délivrance ya libota nanga. Esther akosakola na mabota. Akosakola liboso bakodia mboka. Na comprendre moi si le lenge ya moi si na sobal. Habité. Nzoka nde makambo bata ni a na bani ko préparer. Na cotifier na lifelong. Na cotifier na ITF. Azui brevet, azui diplôme. Pourquoi? À cause de la vision. Ils ont fait ça moto assurance pour ça nini ya ko travailler. Si ko tema zo bela wana na zo mona na maladie na omona nini vision. Et mukolo ka na bali ba Esther na butu maladie grave yé. Malade monine ba trompe mi ba les boucher. Il faut ba kata ya ba trompe. Ako botate, ako melisate. Yaya. Docteur pas web sango bosambe laka to moni ngabité nzambo apesi ngaye akolinga te apesa ngaye ya ndambo il faut apesa ngaye ya mobimba tangu na ye ko lele panza nzambo atalisa ngai source ya malade wana ya ba trompe eza na nzela ya cadeau moko tozwaka na mariage yaonga na pesa ordre na babala de nyos mutu moko ta kosala mariage azwa bakado akenda mosanke na lobaloba na bakado wana mpona mona makambo na nzela na bakado nde basakrifaki batrompe Maman Esther. Et après ba prière ba déclaration malade wana et disparaîtra. Et les lots doivent continuer kobota to komi na 6 mais na ba toketi na 18. Bon, là tout le monde, les soumous. Bon, le bilan que ça casse secret. C'est que Nabot a 24. Acclamons une fois. Acclamons deux fois. Acclamons trois fois. Là, il m'a conduit. L'assurance. La vision dans l'assurance de travailler. Parce qu'on connaît l'objectif qu'on doit atteindre. Alléluia. Alléluia. Ils ont travaillé pour la vision. Ok, va moussala pour la vision. Oye bien le roté. Au moins le roté. Mais moutoua na vision et à qui m'a pété. À qui m'a rabitumbate. Aye besika sokende. Moutoua na vision banga ke le roté. D'abord on dit Moïse. Nzamba lobela ki Israël mobimbate. Alobeli ka Moïse yemoko. Aye biseni. Abindenge bo kenda. Moïse. Omodenge bo kenda. Tant beaucoup na mer rouge. Omone ki nzele zate. Na sima. Tant beaucoup ni boso mer rouge. Israël a tali bon nzele zate. Abaluka boy. Ah, farabasu na ba armée na ye. Yokasko Israël. Moïse. Oyoko ba biso pona nini. Moïse sikoyo. Moïse yokasko Moïse. Vous gardez ça. Omoni boto bobo la wala.
bomona bango lisusu te Amen. bomona bango lisusu te Yes. bino bogarde silence ye moko nzambe osala nini abunda mpo na bino yaya yokana ye biso eza makambo ya moïse te eza makambo ya ernest mungu makambo na te ya yo oyokaki yango te me nga nzambe alobaki na nga ane oyo eleka boye te salelanga programme moko ya nouvelle dimension nalingi na comprendre na faire comprendre libota na nga ke ata bakomi na suka mbula epa na ngai suka mbula elobelaka ngai eloko moko te même na dernière minute nazala capable ya kosala yango naosakwa na moto moko azawa bandoki nyonso basangana moma na bango ya kopanzana ekoki ete yo otikala libre nazoloba na moto moko azali awa nouvelle dimension oyo eye kokritisa banguna na yo na se na makolo na yo eye kotombola yo yo ozonanga meme na televizio ane ezokende na suka me promese ya nzambe ezokende na suka te ane ezosila promese ya nzambe ezosila te 2018 yaya eza ane oyo nzambe alingi asala makambo ine na bomoi na yo Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pour 2018, tous en a chiffre mibale. Tous en a 2000, puis tous en a 18. Surtout qu'en a 2000, tout comme on a facilement dans 2 Pierre 3, 8, la Bible déclare à notre Dieu, un jour est comme 1000 ans. Ma combien le bible bosso nzambe na biso mokolo moko. Eza lokola mibukoto moko. Mibukoto moko eza lokola Pour mokolo dire que moko. Ebanzambe 2000 ans eza lokola 2 jours. Et 2 jours wana ne reine ya mabele esilaki mpona kogarde nzoto ya Jésus Christ. Yango naosakola na 2 jours oyo, na 2 jours oyo reine ya nzambe ezobanda, reine ya diable ezosila na bomoi na yo, reine ya malade ezokweya, likambo na celiba ezokweya, likambo na stérilité ezokweya, likambo na pauvreté ezokweya. Alléluia. Amen. Et deuxième chiffre toi na 18. Zoka 18 peut esali des chiffres. 1 na 8. Zoka 1 plus 8 est égal à 9. Et le 9 c'est le chiffre d'enfantement. Pour dire que 2018 et ça année ya kobota. Basemi ya prophétie oyo foi. Momeko kipo obota yango. Basakola yoko bala. Anango libala yango ezoya. Basakola kobota. Anakobote ezoya. Basakola musala. Ane ya musala ezoya. Basakola mumbongo. Ane ya mumbongo ezoya. 2018 na osakwa na mutu moko azaliawa. Ba prophétie nyonso yoka na 2018 ezokokisama na bomoi na yo. Osomona mwana miso na yo. Ososima mwana maboko na yo. 2018 histoire à vie ne so changer. 2018 nouvelle dimension so bana bomoi na yo. Balinga te eza signature nzamba signé. Programme oyo esalemi na mayele na ngai te. Esalemi na makanisi na ngai te. Nzambe na yebisinga anesi la boyote. Salelanga programme moko ya nouvelle dimension. Nzambe programme ngo yango yo. Libota ngo bango yo baye. Salela bango nouvelle dimension. Va vivre nouvelle dimension. Va na nouvelle dimension. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Gloire. Alléluia. Troisième point. La vision définit les avantages que la personne reçoit Yamisato emoto zopesa mutu matomba oya kosu. dès qu'il va atteindre l'objectif. Tango akomi esika bandai Et les kokeni. désavantages que la personne reçoit Pe oya mabeko yela mutu. lorsqu'il n'atteint pas l'objectif. Tango akomi esika esengelaki akoma te. Vision ezoyede yo. Que ce qui n'a réussi makambo nzambe lobelinga. Tana kozwa oyo, na komona oyo, na kosala boy. Mais ce qui n'a sali yango te, ce qui n'a komi yango te, tana ko vivre boy, na ko vivre boy. Pour dire que ozana droit ya kozala na vision, ya koyoka mongongo na nzambe. Tala vie ndenge ozotambwisa ngo.
ezolakisaka oyokana nzambe te wana na vision te yango lelo soko oye lobi okoya te lelo so oye jour à prière yo oza na mosala okende okoteka okende kosala makambo na yo c'est parce que tu n'as pas la vision. La personne qui a la vision, c'est une personne qui comprend que tout ce que je peux chercher en dehors de Dieu pendant 1000 ans, en un seul jour, Dieu tu fais souffrir ta vie, mon frère, ma soeur. Zamba capable de la liso pauvre à la motion riche. Amen. Zamba capable de la liso na kolela à la motion na koseka. Yes. Aza capable de kosala ko bien-aimé. Kangama na nzambe linga nzambe. Makamba lobelo za ya solo ekukisama. Ndima pe salela nzambe na motema na mobimba. Amen. Mbongo te ozolanda yaya. Jour à culte nzambe yo ke luka mbongo combien okozwa yaya. Mais na mokolo moko nzamba ko changer histoire à vie na yo. Nzamba otala motema et non attitude ya bato otala motema. Et non comportement na caractère. Parce que mutu aza mutu akotikala kaka mutu. Mutu atalaka o miso eza nini ezo frapper ezo beta. Mais mutu otala nzambe aza capable à perdre corps à $300. Mais aza na sena makona nzambe. Pour avoir des nzambe à toucher mutu moko en un seul jour à $1,500. Nous pas maintenant bien. Et le dernier point, Yasuka, la vision pousse la personne de planifier et de s'organiser et s'approvisionner même pour y arriver. Vision bien-aimée. Ils ont indiqué à s'organiser, à planifier. Mais muto wana vision te lelo lekiboye lobia lekiboye lobia zongi boye amona ka ndenge wana mais lelo yo Ernest Mongu diable a combattre musala au début a beti biso na malade bana babeli mama beli ngamoko na beli si to sala programme prière de séminaire ngana malade na telemi na ka vendredi rien que vendredi mais tant qu'à na telemi na suis reporter na uti na batonga na bakisa komela le même vendredi traitement et fini le même vendredi na bandi kolala na église na olamka na tongo to bondela na zolenga na malili na zota ba tricot na miso bana zoka et depuis vendredi wana ti lelo na lala ka na église à cause de la vision. Frère mo kapsena pasteur usana bane belé usomi nyoko na pourquoi na biaya ezali kamoni vision. Vision. Na sakanaka na vision te eloko nzamba lobelinga yango ne capter la vie na ngai okobomanga na nzamba lobelinga na seda ateya atozana ba millions de dollars olongolanga na vonta nzambe te na tinga makawana balinga kozala même pas pasteur patron mais pasteur esclave pasteur serviteur na landela musala nzambe ndenge musala esengeli salem loba mena bien. Alléluia. Bien aimé, il faut comprendre une chose. Que Dieu donne au niveau de la foi de la personne, au niveau de la connaissance de la personne, au niveau de la vision que la personne a. Vous en avez visionné. Tokomi na suka bien aimé, ba point belé zaliawa, nzamba sunga, na ba émission koya, parce que l'autre est dans ma campagne, il faut que ça soit tala on zamba bon c'est que dans le bana deuxième jour ya mona lobeli. Audio